Nous sommes dans un moins bonjour, nous sommes dans un peu de bonsoir, comme dans les amis, nous sommes dans un bonsoir talangay, donc si vous avez talangay, vous vous abonnez, vous avez opportunité à vous abonner, et si vous abonnez, vous avez une opportunité pour la participation pour la carte, la vidéo en ligne, si vous avez un peu de temps, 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 que soit peut-être le jour à nuit, lundi, nous allons avoir un rendez-vous avec le pour le jour à la fin de la journée, nous allons avoir un rendez-vous après, nous allons avoir un rendez-vous. Nous allons avoir un rendez-vous. Nous allons avoir un rendez-vous.
ça a tout à l'heure. Aussi, on va voir au normal. Tout à l'heure. Parce qu'on a un peu un écho, mais on a un attaqué. Bon, je crois qu'on a un travail. D'accord. D'accord, donc on est en quart comme ça. On n'a pas de l'eau. Aïe. D'accord. Je suis en train de me faire. Je vais vous donner à tout à l'heure. Si on a si on a si on a zone déjà pour ça la shopping n'angai, n'azo pas qui moi n'angai puis n'azo qui aider n'azo soit basani pour le quoi le loisir n'a coup ya, azan online azan coup na été angwa n'azo qui aider n'angai, azo soit que l'angai basani va lire qui breakfast n'angai puis n'azo profiter n'a pas qui bafoui n'angai n'a tchao na basket foot juana après ende la couleur n'azo sala ma comme susto côté quand la vidéo n'engue ezali kokende. On a su qu'on pas qu'il va fouiller n'angai, n'achète un basketball. Moi, n'anga pas sur ce qu'on va s'ani. Sur qu'on a mal à confondre la basie, Rihanna. N'a mal à retenir la balle. N'a ça la cabouille pour faciliter Bangou pour na. Sur les anas balle, ils arrivent bien. Bakuzakam ba moko balier. Que sur les anas baka na ba box n'angwa na est compliqué. Bon moi, ils sont pas là partout. Y a moi n'a ça la cabouille. Donc ils aident bien maman. Souma ba sur quoi zo. Yo po oh ceux qui osent bien la bana. Osoy babol na yo osoy banini ba container na yo donc oti ko sala shopping na bo osi ba sigro na so cheche wana sani ni eko ba ko faciliter pe ko ba pena ko save time osi ba carton na sani ni okobwaka na yo donc nazo pack ba sigro na ngai so na sigro pack ba sigro na ngai na ko sukula fruit na sukula strawberry na sukula pena grapes na sukula pena tomatoes na ko chona babol après na ko ba ko so na kata fridge pot e toza na bana. Bana donc yo so so ki neto zika foot o tiona ba ki pa na bangote donc ma to za mo mesa no ziba foot na yo sukoli wo a frigo sukoli o tiel ba bol na bango tiel ba on pa za facilité ata so ka ngalia na yo mon ke a ok ka fungoli frigo sa ni ni azu na ye alié pour ce monsieur ko sukola kite au moins ki a ola ka na ba na salité wana eza penza bien te pour la santé donc to ko tira vidéo na biso ndenge ezali ko kende.
si quoi au pire nazo mais la moitié n'angai nga la mais la timing et donc moitié n'angai y a des fruits et y a mango na strawberry y a on nazo mais la quoi pour notre il banne la quoi moi pure y a on a mis moitié n'angai pour et ça n'angai et ça est chauffé nga manzo tout donc nazo quoi continuer si quoi on a nos quoi vegetable na kulamba pe pondwana na ukalinga pe Thompson na ko na utuma pe mipanzi donc lelo penza naza vraiment very very busy banana la mkaki tongo na ulamba fufu na ulamba la bana ngaloso donc to kotega tuchina video na zo squa vegetable so na sisi na kuba na uchana pondu na moto so na suko cha pondu na moto na kangi Thompson na che mipanzi na lambe bana nga fufu be biso mungala mbaya nga fufu na ambe pe bana nga loso donc to kotega na video ndenge kaka izali ko kende mimi ne kaka yaka na pona ko motiver ka biso ba mama to zana ba famille nombreuse donc tous a toujours motivé dans la bande belle aux azana bande belle té donc zala toujours motivé pour na reprendre soin de bota na mama kolambe la bana yo bana bale ka biba zala elfi mobile na yo donc ko prendre soin d'autre ya ndaku na yo ya yo moko pe donc nzamba koleka na reprendre soin ba mama pour être responsabilité na biso donc ngani na zala na lala nga kitchen pour na ke cuisine de donc na mona kana se tu va attendre na kolambe la bana ngai baza ko lia donc avec appétit baza ko pesa ba compliment donc et ça va ngai bien donc to côté na vidéo na biso ndenge ezali pour nous na rapé ango ezo tokana ngo na table ko na ngai nous na kati ce que c'est kiti ndia na koeba na ko tcha lutu na ngai pe na koeba na ko tcha mafuta na ngai donc jeune fille na osala mbisi ce que bosala mbisi te na sala vidéo ya mbisi kene ko visionner ko ba nini basala mbisi donc il faut ce que la mbisi na yo bien olongwe longwe ba kai olongwe ba bloko ya boleza na kati wana poso ki mutale mbisi kala ngwa veka peti me soko suko ni mbisi te otiki tiki ba bloko na mwindu wana mutu soko ali akola bololo munu ke apeti ko sani ni ekoye ba na kosila e donc ba mamanga yo na telemi na zo sana zo sunga dibota na ngai na lambe dibota na ngai to za toujours motivé donc ba pa kansa ke so za ba ne bele donc vous avez des ordres, il faut que vous ayez toujours organisé le bac à maman, si vous avez un gros, si vous avez organisé, et vous avez un ami qui vous a un ami de l'Okolangaï, donc au commun qui vous a la easy pour nous, mais si vous avez organisé, au commun qui est vina yo kocha, vina yo mouna qui est vous a la passe, il faut pas qu'on s'en sorte. Donc vous allez toujours motiver maman, qu'on prenne des souhaits de botanayo, souhaits en dakunayo, jeune fille, balisika, souhaits en dakunayo. Soit à bana na yo zola mbela bana bazolia elfi pe zola mbela mbali na yo pona nini poka kapoite sa nini famille na yo esa toujours na kimia tantôt za la motiver ba mama omona ba mama susa za mère ofaye mère na mama akenda ba msala ozomona ke mama akenda ba msala zo organiser akouta msala bungisinda kuna ye alambeli famille na ye alambeli bana mama susu ma za ne famu kwaza famu ofaye mère bole mu kwala mbela ta bana zo kokola mbela bana tia zo ne sabana kaka ba junk food pa zo le sabana ka ba junk food mon ki nza ko détruire santé ya bana yo donc mimi nka kaka toujours na pour na ko motiver donc to za toujours motiver na pour na ko prendre soin ya mabota na biso Thompson na ngape na siku sala siku na sala nini na lingina saisonné Thompson na ngai to continuer toujours na vidéo ndenge ezali ko kende.
sigo na ozali tungulu moko na wakata na kati ya ya Thompson ngai pota na wakati na Thompson sauce ene kutika na matungulu yango na okalinga na kuba na kubwaka likolo ya Thompson ngai donc to kuteka na video ndenge ezali kokende so na sisi koko sala Thompson ngai na ko sala pe mipanzi ngai après na kosala nini na kuyeba na ko saisonner mipanzi ngai. Sikonga ba niko sa mpandi na ngai ngaza mmisa ba mama mpandi na zakati so na jimba la moko na sukwe na sezoni na tena fu bien na tumbi na makala dona zaka na dalungola na lungola ba mafuta na poete mpandi so ki otumiwa ka ba mafuta ebele e sala ka bien te bo moins ba mafuta na longoli donc nyo seza ba fat na ba fatu donc to mmisa ba mama o longi ba mafuta apo sa nini otumi mpandi na yo pona ko éviter que ma fête bien en zone pour qu'à combattre la santé ce qui n'a si sur un apondu n'a pas payé en guana et bah veste bon en amion sort et qui tient en go après la rosonga la saisonner sur les pandis n'a gagné en fin de sa route à panda 1h30 n'est la coupe à la retomba et la roue à la course en la carte à fou comme ça n'a pas en fin de sa route à panda 1h30 n'est la rosanini n'a coué bah n'a au kalinga bah Thompson n'a gagné si qu'on a l'ingénieur saisonné mipanzi na ngai to continue kaka na video ndenge ezali kokende. Si kwa na siku wa sezono mipanzi na ngai, ngai na suno zola mdaba na ngai loso, na che na resho, na sara na msuna lami na resho, ya msuna tira mwona rice cooker, melo na chango na resho, don kebela nango, male malembe, suki na sisi, kolamba wa siboye, na ko saa nini na wakati nga Thompson, pondu na ngape ya nguwa, na pomoni ba vegetable na ngamion, so tu esa nini, ebeli nango pe finani nango, siku na ozela, na iba na kucha suko makroen na ngai, na kusimacha ngwa pe na kuboka ona kati apo pondu na usani nyego toka sumu ke beli nango pondu na ngape yango yo ebeli nango rezita pondu na ngaya yango yo ebeli nango
siko na ngina sa nini na ngina ntame siko yo Thompson na ngai donc nazaru ma very busy mama oza na chouette donc mama koza kaka ozo simba partout pona kaka na avancement ya libota na yo nazoka ninga siko Thompson na ngai sona siko kanga Thompson na ngai na ulamba fufu sona siko lamba fufu donc na ko servir libota na ngai mipanzi na dimi to kolanga lelo na kota ona fu ata lobby tokwe bana kulia mipanzi na biso to kote tuju na video ndenge ezali kokende. Sikoko na namba fufu, jeune fille sur le namba fufu té landa ka step by step na on sala boye et kuba na ko ide sur le namba fufu té. Soko che ma une to ki boye ko sala presete, pona na ba tumso da so ma to ki ka ba fufu mbala moko atia baloli fufu ebeli. No wana ko lesa tu fufu mu besu. Ozali na nu odla o che ma to ki ozi potopoto na osali, o ti ki potopoto na to ki apo ataba de ataba 2 minutes et to ki ata 3 minutes. Apende suko osanini okoya kolamba fufu na yo. Ndenge zali boye na sitamweza mwa kilo na zo bakisa mwa mai. Eko masumwa pete pete e fanda e toka. Apwe soke toki makasi. Nde suko na goza fufu na ngayi na koyeba. Na kocha apwe na goza feliki. Biso laka fufu na biso na feliki. Soko kwa laka na feliki te. Eza na mwa problem te. Donke na kolamba wana feliki. Na goza soko kutupot na ngayi toki. Sima na kozoa nini fufu na ngayi na che. Na zupe na felikizi na nga na chie. Tekniki msuwe zari soo zona mafufu na yo. Esengelo yungo la felikizi na yo. Poso kwa yungo li, omone kuhide fufu na yo. Eko mwambu mate. Nasa kwa na zi felikizi na nga na yungo li. Apwe, nasa na kacha fufu na nga. Na balo, na lami fufu mwa nke fufu. Maka mwambu mate kwa mwambu matuju intact. Donki, jani fufu zona mafufu. Landaka kwa video ti na suka. Ukoye bandiri nini balamba ka fufu. Fufu ne kuzala bien. Suri fufu za mwambu ma. Esi saka peti omona ke. Moyen mutu ya konsate na kuleza ata wana konsate tuju na ba nini na ba mbu mawana. Donc, tango za kulamba fufu zala mutema ya kokita. Pwete fufu na yo ebi mabia batbali yango aveke apeti to kote tuju na video na pisu ndenge nini ezali ko kende. Ngona zoka tape pan na pulanga bia na na ngai kona ebana ko na ko ebana ko chao na mesa tanto ko ebana ko lia na obasa pena ba fruit mususu ba mana beta ka tuju se te sengene te to ko za ba fruit manda ku na biso donc bana ba mesa na ba fruit donc ata biso moko ba fruit za penza bien pour la santé na biso donc ya ona za ukata boye na ko chao na mesa na obasa na ba fruit mususu to ko ebana ko lia ngo comme dessert na tout tanto aussi ça ko lia fwa nini di na na biso donc to kujenga na video na pso ndenge nini ezali kokeni mipanzi na ngape yango sango na fu na cheza na kati ya fu tamso na ngape yango yo na sima tungulu na kanga ki na bwaki lango likolo na mwe na komi na ngana suka na zapo masipia fatigue bana la mka kitongo donc on de vie a mama donc mipanzi na ngape yango ni zaka kubela nango na ndimi to lango lelo ebela na male male mi wanto lango atalobi vie mama yango donc za ko simba partout sima mama telemi na lobaka tuju kenda kupesa nini nda kupete le mise ko sepe na video na ngai boza ngate na ko like boza ngate na ko commenter so boza pe na blog mtuna sala bo ebisi ngai
boko meninga na koyeba na ko partager on a bino za toujours na pona ko pona ko servir bino donc si vous nous abonnez te jo opportunité à ko s'abonner peso ko s'abonner ko bo satan ko cliquer ko sa notification pour être au zaka ba vidéo na nga donc na lingino mingi tikete nkolo aleka na ko pambola bino to kuta na prochaine émission bien la prochaine vidéo ce qui nzamba bateli biso vous allez toujours wana kaka pona ko sungana moko ta ko ki na peso nyoka ba bye bye.